ete akosale. Atatenda Mungu wangu, atamfanya Mungu wa mapendo. Pasteur Chires Ngandu de l'église Soleil de Gloire. Yungule, yungule. Misala ya Jésus. Misala na ye euta na Gologota oh, oh. Junior Makolo. Ezomonana na miso ya bato. Nanu tomona moto ta epai ya Yesu azonga na négativité. Ya solo. Mpo na Yesu oyo ezomonana. Yesu akokamwisa ndeko, banguna na yo bakoyokisa masonyo, bakobongisa yo, bakolonga yo te. Ah, bayina babinga bakoma bafana. Akokamwisa yo na ntongo na pokwa po oza na ye. Biso toza bana na yo, yo nde papa na biso. Olobaloba tokobanga te, mabota bokanga, Yesu afungola yango. Oyo osala elekela mayele ya bato. Ah, toza bana na yo, elongo na yo ekosimba kaka. Otika misala molili, boya na Yesu oyo, boya na mikumba na bino epa na ye. Shinkabulu, mama pasteur Geneviève Kaiba, telema obinela Nzambe. Mama ale atibale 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 na Bayo asimbanga loboko, Nzambe na lola alobi elongo na ye akotatola. Nalobaki bien ke oyo akobima la première, moto akosalelanga bapoint ya bien, napesa ye cadeau. Tu ne travailles plus? Maman, je travaille. Tu travailles? Et moi aussi. Voilà, l'autre fois osali bacompte ya bebe Ketia. Je veux pas que okoma distraite. Ndokovi moninga Merveille azotravaille bien, yo nayebi te. Qu'est-ce qu'il y a? Tu travailles? Non, je travaille pas. Moi, je travaille. Oui. Je me cherche toujours des problèmes. Je ne veux pas. Problème? Oui, maman. Je vous comprends plus. Oui, L'avenir on de déjà demain, comme ça. L'avenir de demain, c'est Là, tu passes à la maison, ça ne dérange pas, hein? Bon, nakomi kaka sikoyo, nakomi sikoyo. Non, biloko no tosi déjà sekomi mpona foleka na agence ozwa yango. Fadegol Matadi Bundes, olingi kisasa te. Sikoyo nga kuna na Allemagne na yo osalami. Non, nayokaki na nayebisa ye nga aboti mwana kitoko. Pas de problème, ça va. Nakorappeler kasi. Bonjour, ça va? Je ne sais pas, tu n'as pas honte de toi? Qu'est-ce qui ne va pas avec toi, Waterloo? Dis-moi. Il y a un problème? Oui, il y a un problème. N'importe quoi. Qu'est-ce que tu te prends? Tu te prends pour qui, toi? Hein? Je vais crier. Parce que tu ne me plais pas. Waterloo. Na ndako, c'est depuis quand? C'est depuis quand yo koma kolinga neti olala libanda? Olinga okoti na éducation bana nga nini? Je te permets pas, Waterloo. Laisse-toi, s'il te plaît. Je vais Vous pas ne savez pas m'apaiser. commencer à créer. Je m'en fous. Tu la respectes? Opesa bango respect. Waterloo, Mais ce n'est pas Waterloo, comme ça. écoute-moi très bien. Les jours que je vais te olali lisusu libanda. Nalaka libanda mpona plaisir na nga to nalali parce que baconteneur ekotaki, fallait nazala wana présent na surveille bazokitisa biloko, c'est ça. Donc c'est la première fois oyo nayebi ke nga na yo baaffaire oyo bandi osala yango nde lelo. Depuis nga na oyo tobalana, baaffaire oyo yosala yango. Batasi eza ya komata. Et moi, je m'en fous. Yango etindola ya libanda yango. Non, fallait travailler babiloko yango, c'est ça. Je m'en fous. Waterloo, keba. T'en fous, c'est ça. Waterloo, Tu es keba. Kobotisanga bana ezosignifie te ke Dérangeur, hein. Moi te déranger? Moi te déranger, toi, Waterloo? N'importe quoi. Wakweko ekomi. Natikala ndako to na bana. Natalaka TV natali bana, bana nde ba remplaça mobali na nga. N'importe quoi. Et bino boke boke kolata kuna boke classe. Mireille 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 Mais je t'appelle, c'est quoi ça Chérie. Mon Dieu. Franchement, tu commences à me prendre la tête. Oui. Tu me poses en masque Dis-moi, c'est quoi avec toi Hein Est-ce que tu sais, là sur la ligne, d'abord la personne de Mireille. Moi je t'ai aimé, la ligne pour la mort tant tant nalinga oyo na nzela nayebi ete kobota ou pas nayebi ya makambo wana te et si lelo sikoyo okoma otya basusi koleka nga là là tu vas commencer à m'énerver euh, oui. tu m'attends là écoute la douche j'ai parlé avec toi ezalaki kaka mpona mongongo nga na okamwa ngai no tozwi batraitement yango esili yango no esili te oza en plein traitement et sikoyo obanda ovanda obanda oraisonner pourquoi Est ce que nga na tiaka yo mal à l'aise na kati ya ndako? Ou bien dejà ovanda famille na nga soit maman soit papa aya na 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 kati ya ndako po biso Mireille tu sors parce que ozo bota te hum? Non yebisa nga sikoyo na banda oloba na malembe ozoyoka te na banda sikoyo kogangela yo hum? Chérie eza nde okanisa te. Eza nde okanisa te eza nini? Te nabima te tovanda nga na yo yo obimisa mayi ya miso na gauche et puis nga nabimisa mayi ya miso na droite c'est comme ça? Quel genre de femme oyo naza na ye na opekisa ye makambo azoyoka te? Oui, entrez. Bonjour, bonjour. Vous allez bien? Tongo tongo, oyokala biso. Vous prenez place. Euh, maman, je pense que ça tombe bien ndenge oye parce que nga na banda obima déjà. Ya roi Nzambe kama ta permettre to tokutana na yo. Maman nga to na ko bala Mireille, na ko bala te pona bana. Et moi j'ai fait 3 ans avec Mireille, alors quel jour atika babeta Mireille ata mbata na litama pona yebisa ke non, pourquoi ozobota te. Likanisi okende pa ba docteur Mireille moto azwaka yango. Et tokendana kuna, nga na sisi ba traitement na nga, ya ye à peine ekosila. Mais nayebi te comme lokola sujet tabou na kati ya ndako Soki na butu nga na lali ye avandi na mbetu azo raisonner et na tongo nga il fallait na bima dejà ye avandi boye nde azo sala ba reaction na ye wana. So wana Mireille naza na posa te na sala eloko ye azo linga wana parce que place azo kende nga wana soki na siliki ezala bien te. Maman na nga atikala koya te po atia ye mal à l'aise ni papa na nga ni ndeko moko et pourquoi elle fait tout ça? Maman moi je crois na tiki bino oswana mwana très bien parce que naza na posa Nga pe na ta mama nga pe na posa mwana hmm? Naza na posa mwana na famille na biso baboti biso ebele te mais soki nazolinga kopesa ye pasi na motema te ye pe atika kopesa pasi na motema swana mwana très bien Moi, je sors déjà. Maman tika otanga misu mabe maman na comprendre te soki bozala na place na nga maman eh, maman oza mwasi banda vanda libala mobali na nga apesa nyonso bosenga tikala ata na niongo eloko te ti lelo ata so ya pamba na bwaka te mama aza mutu na mwa libala na ngi komokee na danger ata azolinga kolakisa nga mpasi na ye te nayebi aza aposa nga nazala bien poso ye pe atie souci lokola nga ezala bien te mpo na nga nayebi. Landa place nga na otya biloko yo olingi te soki nga nasala oyebi bino nyonso ba bacamarade na ngai nde nazwaka yo eza ndenge nazwaka mpe Eric Chimbo na Paris ye moto aconseille nga non mon frère. La fois passée to natindelaka Tunza Katoto na biloko na ye na agence na Etats-Unis. Agence wana ezalaki na fiabilité moko ya bien. Et nazo comprendre te jusqu'à maintenant eloko te. Tu sais nakomeli bango meme na, na numéro batia na carte de visite na bango bazo répondre nga te. Cher, omoni eloko ebomaka bino eza bolingi conseil te. Nga napesi yo conseil plusieurs fois awa nayebisi yo mais zwa biloko no tia yango na agence ya affiche tout ekoma pas, pas de problème mais yo moko. Je sais pas ezo zwa nga dejà mutu nayebi te nasala ndenge parce que na comptaki nazwa yango avant fin de l'annee. Ah wana ko wana kobeta susu te nga kutu yanga ekomaki. Yango nde ozala yango nde ozala lolendo n'importe quoi. Ozala lolendo ozala lolendo parce que d'ici là na osima mbongo na nga. Ah oui ah bon. Nazo sala lolendo makasi. Boni madame Mireille? Aza bien aza bien. Ai pona ya boye matata ti. Nini lisusu? Nini ozanga makambo? Pona ye Lokola na mikotisa na affaire na bino, nalakisa mwasi na ngai que na gagnaka un franc awa, dix francs awa, akomi ko coincer nga na image que naza na na ba na ba petits cheris selon ye. Soki omoni pe bakota ko akoya yango te akondima ngo kaka face face. N'importe quoi. Oyo ozangi bango. Bon nazala na nalakisa wana epai nalakisa wana. Oza wa même moral na ye. Ela kuta azalaki azotuna tuna ngai yo. Ozalaki Ake ake marché. Non non non. Ake wenze. Babimi na bana na ye. Mais d'ici là ozala merci. Wana c'est comme ça que tata lomo yo mela. Non non, nalingaki kutu nde nayebisa eloko moko, il faut tika na anniversaire moko, nayebi te soki ozala disponible. Donc eza na ami moko azala na Italie, Tayen Bobi, Tayen Bobi, donc mwana na ye azo feter lelo, ayebisi ngai lokola ye azala te, nakende na na assister mwana na ye, ekosala ye pe bien. Tozalaka ne na Italie, lorsque nayaki na Italie tozalaka na ye. Je sais pas si tu es dispo. Naboyi komema Mireille parce que ye mwa zuwa ezoleka mwa mingi. Wana faut nasolola na Elia soki accorde nga. Osenga osenga permission. Écoute chef, mais je suis marié, tu sais très bien. Écoute, il faut toyeba eloko moko, mobali informa mwasi, mobali asenga mwasi te. C'est mwasi nde faut asenga mobali apesa eloko moko. Balobi ye nde bokomi un plus un égale à combien? Tika kosenga te naokenda moko. Ben oui, naokenda moko parce que ekoma koma. Nakenda ngai te. Ah, nayebi te, senga madame. On part ensemble alors. Alors, boye nde kimobali. Je t'attends. Ne traîne pas surtout. Merci. Déranger makasi. Sikoyo boni? Ah, sikoyo ça va mpenza makolo ndenge eza kosala nga eza lisusu ndenge bakisi nyonso otindelaki nga wana nde naza komela na bakini moto wana otindaki ya kini naza kosala nga kini malamu en tout cas nakomi bien. En tout cas vraiment nasepeli maman parce que yo nde okoma maman na nga baza te yo nde oremplaça bango nyonso yango nakumisi nzambe parce que oza na bonne santé fo abakisela ko mikolo ebele mpo tomonaka yo kaka yango mpe mama na profitaki na visite na biso na biso réellement qu'est-ce qui se passe à chez nous à la maison. Il y a un problème? Je cause avec maman. Maman, ces derniers temps nayebi te Waterloo mosala yango oyo ye akoma Waterloo soki conteneur eye Waterloo alala so na ndako te Waterloo ayebi ata ndenge nini te basignaka exercice ya mwana boye ndenge bana bayaka boye po basali devoir po basigne asala yango te mama Elia nao reconnaître su mobali oyo abalanga te Waterloo wana olingi oloba nini peti hein? Si yo moto le naboyaka mwana mwasi oyo nga naza kokumisa ye yo te mama te mwasi na ngai na libala boye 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 lelo akoma omonisa ye mpasi hein? Lelo akomi mabe akomi mabe ye ah, akomi mais soki omoni boye mwasi soki omoni akomi oloba boye seke abaye etondi ye. Maman, je travaille, tu sais très bien, je travaille. Est-ce que je ne disconviens pas mais kosala mwasi no mabe te. Eza makambo yango toyelaki yango. Malgré toyelaki yango te, ngai nakoki kopesa rapport na mpa moto mosusu te. Ah oui? Naoke pa pare te, epa nani te, naoya pa mama, napesa mama rapport. Nalalaka libanda epai ya basi te, nasalaka kindumba te. Tu me connais très bien ndenge olalaka kindumba te, mais okendaka wapi? Soki conteneur eye mama, yo oyebi ba taxes ndenge emati awa. Na moi okitisa conteneur comment? Conteneur ekoti 23 heures 0 heure. Faut être là, bando débloquer conteneur ti yo kozala wana ti tongo mama. Yango nde esalaka nalala libanda. Sonia! Donc kindumba te te nasalaka. Yaka nanu, yaka. Tonton na ye ayali awa. Sonia ça. Sonia ça va? Tu es ici. Oyoki mokoni. Tabaka. Oza bien? Olia. Mandaka. Boni Lubumbashi? Lubumbashi kitoko makasi oncle. Eh, oyo a remplacer bino. Eh, a remplacer bango. Mais revenons à nos moutons, hein. Makambo ya yebisi nga na nasepeli nango te. Te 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 na boyi. Moi ça c'est esclave te. Hein? Quand yo ozobima ndenge wana ata ata omoni ekomi l'heure ni benga mwasi na yo informe ye chérie nazoki atie tembe okobiloba na yo vie kasi. Hein? Boza nanu ba jeune. Telephone kutu ayamba te mama. Naoloba kaka. Nasengi. Soni hein. Tala nde ba ba tala ba belle fille bokoli ba mapasi oyo mibale. Tala nde bakomi lelo boboyenga. Toza na rendez-vous moko na mon vieux Fonde Kabia, autaki poto aza awa, abengisaki biso na bana. Na baye toleka na tomona yo bongo. Problème eza te, mais corrige toi. Komona mwasi na esclave te. Osepelaka na ngai, yango nasepela mpe na yo, posepelaka na ngai Nkolo. Ah, bolingo ya motema oyo ya motema, bolingo ya motema, esika ya kopema, nzela ya kobila, nasepelaka na yo eh. Nkolo Yesu eh. Nkolo Yesu yaya eh. Yo nde Nkolo na nga. Mama. Mama. Mama nini obandaka kuna yaki na okota. Ozomona nonga te. Komi oza na ngo. Samuel. Mama. Ya solo ozali nano mwana moke. Oyi nano na mpoti na miso na yo. Est-ce que yo komona ndeko na yo Mireille na libala wana azali na kimia? Mireille azali na kimia te na libala wana. Mama, nga- Mireille akonyokwama. Nga nauti mpe ya Mireille, ya Mireille aza bien, atiki ye bien importante. En plus kutu ye moto ayebisi nga atuni nga santé na mama aza ya Mireille aza bien. Mireille azali bien te. Mama, mutu kutu otia souci pone ozo se lamenter pone aza aza bien. Yo awa ozotia Omoni yo okendaka na ndako wana okoti obimi oza na moto oyo abengaka yo noko okotaka okobima moto akoyamba yo azali yango nde pasi ya Mireille na kati na libala wana. Donc maman, si je comprends bien, donc attitude oyo nyonso opeselaka mpo ya Mireille abota te. Mutu kutu ozo se lamenter mpo na ye kuna aza très à l'aise. Na place kutu ose lamenter mama, nga conseil nakopesa yo, luka nde Nzambe, mpo Nzambe moto apesaka mwana mama. Buka mabolongo nde omesana kokende, olembaka Nzambe te, continue conseil nga nakopesa mama, mpo Nzambe moto apesaka mwana mama. Olo se lamenter lelo oyebi obelaka no pamba pamba, ntango otia ba soucis, ntango oyo okufa ekomi lisusu ba problème mosusu mama. Eh mama. Wapi eloko ye na Mama, makambo ya mbongo elongoli stress. Souci eza su te. Mama Melina aza na wapi? Melina! Mama zela nanu. Yo oyebi kaka na kati ya ndako. Mama azalaki awa, yo mwana mwasi kufa oswala na mama, otiki nga mobali naswala mama. Ba basi nde bazala na ba mama na bango te. Mama, mama, mama kaka boye, kaka boye. Problème ya Mireille nde yo olati boye mama. Ozozela nga na ya po olobela ye. Mama otiki na kote na pema. Mama nga akoti na nga na se repose. Mama ozaka possible. Ah. Nayebi yo olingaka kobimisa mbongo na miso ya Melina te toke. Kibopaka esili eh. Ozozwa. Je suis à mon poste et mon espoir est fixé vers Jésus. Nzambe ya mawa nguya mpe kimia na boboto seyo. Yo nde ofungolaka bikuke mokili ekangi bambula ebele Yesu. Ngai nabengaka yo koteya baefata ya vi na ngai ye. ya molili etosaka ngo. Allo Allo Afi. Allo yaya. Bana awa bazosala ba forte fièvre. J'appelle Waterloo son numéro sonne mais azo décrocher téléphone te vraiment. Nasala Waterloo nini yango ya mabe? Bana babeli? Bango nionso mibale? Oui. Je te dis, ces derniers temps, azolala na ndaku te, azomonana te, eloko te. Sikoyo na minute oyo, naza na eloko te. Yaya faut osambela oyebi ke faut osambelaka hein ya Elia na ngai il faut osambelaka problème nini yango eye ka brusque mbala moko bana nioso tout malade. Depuis na banda obenga Waterloo, j'ai appelé même 1000 fois. Azoyamba même pas. Bayambaka te oyebisa mutu place oza. Kima na bango mbangu na hopital comme ça nga nao benga tonton Waterloo. Kozala panique te, kozala panique te. Eh, kozala panique te, eleka. Prière kaka, kozala panique te. Ah, Nzambe na ngai. Je suis à mon poste. comprendre yo te okosa ba eh mama papa sakufa yo mpo olingi okufa otika biso Eza bongo mama. Soki na oloba no mama lobaka. Loba na ngai. Hein? Loba na ngai soki oza poso okufa oyebisi nga. Po nazo comprendre yo lisusu te. Ekomi nini mama? Nga nde kolo nzoto ngai ye. Eh, mobali na bato atikala na niongo na biso te. Nionso oyo tosenga apesa nionso. Ata eloko moko ata tonga atikala na ngo te. Oyebi malamu. Pe a discuta facture na yo te mama senga nanu le patas epa nzambe controle nanu etamboli na yo sala revise nyonso okotala retroviseur retroviseur bisika nyonso nyata makolo nakozala kimia ndenge nini soki naye na ndako na yo mobali na yo aza na bana bazali te mpe naza na koko akoyamba ngai te naza na koko akozwa liputa te alala nango na mabele obi asala eloko nini mama Bongo nasala nini? Ndako ekomba te na bota ekomba. Eh mama, sikoyo oyebisa nga ndenge ozolata susi koti susi boye nde okoma okwaya kwaya maladi nde soni ozwi kobenga no ndenge nakomi na zemi eh mama eh kitoko te nga na osepela te namona koni eta oyo nde riti aboyi ngai te mobali na ngai aboyi ngai te aotianga mpe mal à l'aise te mobali na ngai aza kimia eh mama Eza kitoko te namona ko na etat oyo souci oliaka te ta ndenge okonzi hein nzambe nde moto apesaka bana mama mokolo nzambe akoloba nabota nakobota eza te souci na yo nde epesa nga solution to etat na yo okomi ata okufi lelo nde epesa nga solution na vie na otikala ozwa zemi eza bongo te mama eza kaka yesu nde akufela biso na ekulusu Yo te moto okokufela nga, okufa na place nga nazolia nazomela, ale yo mama nango olingi okufa na yo mpo na ngai. Mama kolobeleki. Te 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 mama nalingi te nde naopesa mokongo ya mama bika longola souci nayoka te babengi nga na telefone mama boyaka mbango tuka mama toyokana te. Traitement na yo esili? Traitement na nga na esili te naza sous cure. Mama azala kimia hein. Kala mingi te makambo nionso to ekende bien oyoki tika souci losambo kaka kala mingi te osepela omema ba koko na wana na laki merci ah. Mais na Samuel na moni bango te banda na yaki baki ya eh, bango ma makolo wana ezali dipine okomona bango bavanda okokoka ata moto asombela ata mwa lilala okomona ye te bolambi nini yango mama nzala eh, atikali olia te alambaki biloko ezali kuna na Chérie, qu'est-ce qu'il y a Nous appelle manqué na yo en plus afia bengai azoyebisa nga no obengaki na butu ozoyebaka nazosala fièvre je ne sais pas boki na bango pita te mais je te pose la question tu es là ovandi na yo oh mon dieu ne touche pas mes enfants osala fièvre n'ose même pas n'ose pas Waterloo, écoute-moi très bien. Oboma nga te. Oboma bana na nga te. Est-ce que c'est pas normal? Dis-moi. Affaire nini oyo ebosanisi yo na bana na yo? Na foyer na yo? Donc ozokipe susu foyer na yo te. Posa no eza nini? Ozwi kisi? Wana posa oboma bana na nga? C'est ça. Dis-moi. Je te plais combien de fois? Mais je t'ai occupé nazalaki na misala nokitisa banokitisa banokitisa conteneur soki oyebisaka na ngai na ba telefone comment telefone etikala na kati ya bureau chérie chérie toke tomema bana hôpital oza na posa ebembe na bango elala na oke hôpital te bana baoke hôpital te ka lokola yo olingi omema bango na hôpital te baoke hôpital te c'est mes enfants c'est mes enfants aussi na bango boke te boke te Waterloo là je te dis que boke te ça va j'appelle docteur ça dérange pas n'importe quoi Kecha c'est papa ne la touche pas Écoute-moi, écoute-moi. Semblant wana oyo olingi osalela nga, nalingi kokomona yango te. Oui, docteur. Irresponsable que tu. Oui, naye na tongo naye kokuta bana baza fièvre makasi. Tu es déjà au bureau? Oui, ça va nazo ya siko nazo ya siko. Moto kutana kuna na kutana kuna na kutana nazo ya. Bati. Mais pourquoi yo osala yango problème? Yoka. Euh, nasololi na Eric Chimbulu ayebisi nga aza na Paris. Mais il faut akende États-Unis po bakuta na na Divin Mutala. Oh papa eza makambo ya ba affaire. Yo mosala na nani? Tunzaka totola. Kasi ye pe aza na États-Unis, ça tombe bien. Hein? Oh, toute façon nakomi na bureau nako se connecter tosala na Skype. Namona ba éléments yango olobi wana. Alongwa kuna à suivre, c'est bon. Kitoko. Ça va? Wapi? Bébé. Oh, nabi ya noir maman, nalati cravate ya noir. Oh, lelo olata oyo nga nasepeli na mpo lelo nasepeli lelo olata yango. Ah, bref toloba ke lelo naolata na choix ya Mireille, c'est ça? Oui, oyebi nini nga mo mpe naolatisa yango. Donc nakomi mpena bébé na Oui. Sikoyo oyebi nga naosala nini? Tu sais ce que moi je vais faire en retour? Ah, moi je te fais bisou. Ah oui. Nakomi déjà na mwa retard. Non, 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 bébé. Nabaki nga S'il moko te plaît, moto je suis en nazolatisa retard. Est-ce que vous yo. comprenez que naza na Nga retard? moko naolatisa sapatu yo. Ok. Ça, on va mettre tout ça. Eh, chérie. Nabosani. Nabosani koyebisa. Qu'est-ce qu'il y a? Na butu tellement ozali fatigué natikaki olala. Bon naoyebisa tata. Lobi nazalaki epa mama, mama aza malade makasi. C'est vrai. Oui. Qu'est-ce qui Mama va pas? aza vraiment malade. Ka ba souci na ngai ti. Donc mama akomolata souci na ngai, ye akomi ne ngai. Akomolata souci, mama azolia lisusu te. Allez, ba tension ekomobwaka ye. Donc mama aza Arrête, bien te. arrête, arrête. Arrête. Est-ce que tongo yebisanga bo pona oloba nini? Ce n'est pas parce que yo nde moto ozo ko se soucier makasi yango nde o affecter hum? Combien de fois faut bapekisa yo likambo oyo ozoyoka te? Mireille, naza na oyoki makambo ozoloba nga na sepeli nango te. Je ne suis pas content. Parce que maman azwi souci. Pourquoi? Parce que le jour là ayaki akutaki yo mpo ozalaki na souci. Eh boke bosala bosala ba souci na bino bino mbale. Et nga na koloba te. Ya lokwa yo omona mwasi ya liboso oyo na vie depuis abali asali 3 ans aboti nano te eza yo. Azobisana na incompétent, ozobisana na mobali ya boyini to ozobisana mobali oyo nazotia mal à l'aise na kati ya ndako. Attention, hein. Nakomomona ndeko moko oyebisela batongo na ngai. À chaque fois si je vais sortir, toujours des problèmes. Ntongo nyonso soki nabima oyela nga ba problème. Comme ça je ne sors plus. Tofanda biso. Bébé, s'il te plaît, Non, non, chérie. non. Tu me dire quoi? S'il te plaît. Attends. Oyebisanga. Écoute. Non, non. Ça c'est n'importe quoi. Chaque fois si je vais sortir, il faut aller là-bas. Ba, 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 ba. Ça c'est quoi ça? Hmm? Et puis olingi na balosika, bena balosika. Nakomi na posa mwa. Naza na posa so na ye na butu, namona mwana ya mama papa. Chips papa, je vais naza na posa mwa. Sani pe pasuka, nalingi na nalingi na changer ma oyo, e pasuka. N'importe quoi. Yawe ozali mobateli ya Bon, madame Ilia, ne t'en fais pas, hein. Donc, euh, nasi napesi bango traitement à propos ya ba forte fièvre wana. Donc, euh, on donne le temps. Napesi bango déjà premier soin. L'état fièvre wana ekita po nasala préparation ya tu arranges euh, les trucs là. Obongisa biloko nyonso tout pour la perfusion. Ok? Sois forte, madame. Hein? Osepelaka na ngai yango na Shaggy aza na kin. Shaggy? Oui. Shaggy aza na kin. Oh. Banda jour nini? Tala, esali nga bien, esali nga esengo. Mireille, omoni nga Mireille. Donc na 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 esengo moko impossible. Souci na ngai omoni lokola ye Mireille bozongana. Esali kutu bien yaya. Kwakisa noka héritier yango. Mpona en réalité mpenza boye totali mpe héritier ya mobali te. Héritier aobota te. Yoka totala vraiment hein? Na réalité boye est-ce que héritier nakosomela yo lopango te? Emo fo raisonnaka bambongo ni ana azwaka ni euta wapi? Minga eswi mpe alekisa bana, ateka mokongo na ye, alekisa elekisa bana na ye, azwi mbongo asombeli yo lopangu de façon soki akanga yo pene otondisama na bolingo na ye. Tala, fongola misu okili. Louise, à chaque fois napekisaka yo na ba kokotisa mobali na nga na makambo ya buzoba oyo te. Nga navanda mobali na nga banda bala nga namona signe ya mabe te, namona ye na mwa eloko moko te ya mystique. Yo kutu omona yango te Mireille, omona yango te tellement Ah, okraka tika ye, tika buzoba okotaka- Louise, tika Obengi yango buzoba, hein? Boniko, Ça va. namoni osepelaka te ndenge nga nabala héritier hein. Kasi nasepela te mpo abotana na ye te. Soki natali bien nde navandaka na yo, nde tozalaka na yo, namoni ozalaka jalouse na ngai eh. Eh. Susi no ezalaka naboma libala na nga, tozongela service mitelengano, komata kokita destination inconnue, bisika tokende eyebanaka te, koseka te. Ndenge okamwisi ngai. Nakamwisi yo te, verite na oyebi. Omoni eh, libala libala nde bana. Tala kama nanga, tika distraction nyonso twana nayeli yango te. Nga oyo nga nayeli ke Shaki aza Yo bota. Nga na Yo ozobota. oluka obota sui na Wapi bali. mwana? Na bali te. Boni boye, Nakota ko okumba na bango natambola tambola Louise na na bango. okai so makolo awa soki ozoyoka te Louise tondoleka na Mpona nzela héritier. so omoni oleki Te natuni mpona héritier. Oui, mpona héritier. Akuta biso ti. Akuta biso. Akuta biso aza na droit opanza biso mpo aza mobali na Bon, et le premier jour bolingana tozalanga na yo. Buzo bosalaka. Te nayebisaka yo ke Mireille boya olinga po boya. Buzo bosalaka héritier ayebi yango te. Merci, d'accord. Ti olobaka buzoba nao na betela ete jour héritier ocomprendre face be na yo okota lisusu awa. Mpona yebisa vérité belo nini eza. Oyeba te. Ok, madame. Tu es vraiment abattue. Pourquoi? Je t'ai dit que ça va passer. C'est simplement maladie, ça va passer. Ok. Bonjour. Ah, bonjour. Ouais, nayebisaki madame ayebisa yo oya. Parce que j'ai à vous dire, à propos ya ba jumelles na bino, vraiment, j'ai fait tout ce que je pouvais faire, mais namoni fièvre ezokitaka te. Donc euh, je j'ai bon ya kosala bango examen général. Ça c'est la bon de labo pour examen général. Docteur, s'il te plaît, je ne sais pas, fièvre yango ezokita te, ezomata kaka, nayebi te eza cause ya nini. Si, si j'ai demandé les examens pour savoir que but ya fièvre wana eza nini. Mais docteur, par rapport ya bakisi oyo opesaki to ya liboso jour bayaki ngai déjà oremarke te, oui, fièvre ezokita te. Non, non. Euh, naye osala constat que fièvre ezokita te par rapport à bamédicament oyo epesi bango, nde yango nasengi bino bosalela yango examen général wana. Bokende na labo, bokuta infirmière wana aza wana chrétienne, asali bango baexamen comme ça, suite on verra après qu'est-ce qu'on peut faire. C'est un peu ça. Non, non, madame, ça va passer. Ne sois pas abattie. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosantu. bosembo Nkolo na nga Nzamba mawa Nkolo na nga Nzamba mawa Nkolo na nga Nzamba bosantu Nkolo na nga Nzamba bosembo Nkolo na nga Nzamba mawa Mokili etelemi mpona kolapide Oui, entrez. Oh. Mbaye. Oh, quelle surprise avec madame. Je suis content. Madame. Bonjour. Ah, surprise, ma casse, je prends les places. Oh, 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 oh. Oyolakisa nga bolingo ndenge nasali. Oh, mama zuwa. Mutu ya surprise makasi. Nauti na nga ndako, mama oyo moto alobi ozobimisa nga te mikolo etu ba bon, okozala mposa obima, toki totala baterlo na Eliana soki eza na opia asa mpe namoni epete, namoni yo moka. Tozomona problème moko eza na ndako. Oh, c'est vrai? Oui, toza na problème. Problème? Nga azalaki na mosala, ebindi etikali nga kuna, ezongi conteneur ekomaki, bazobimisa nga biloko naza wana. Babimisi quand même? Babimisi presque trois bacarte ebimi, mais nabimaki wana plus de 4 heures du matin. Alors yango nde abandaki kobenga nga, nepesaka etikali na voiture, namoni baappel na ye, même leki na mwasi oyo na moto affiche to affiche ebongo tobenga nga naye na ntongo, na bana fièvre moko, mon cher, je te dis la vérité, oui, te fièvre pene impossible, bana bazokoloba te, bana moto nakoki te wana nde ekokenda na hôpital, nde eza naozo baboye eli aza na hôpital na bana. Eli na hôpital na bana, kobenga te. Nazalaki kuna, natiki bango, omoni nga nazongi na bino se reposer wana, tellement nazalaki fatigue, nalala epete yango. Comment ça? Babi ezali? Non, docteur azwaki temps aconsulte bango, apesi bango na première soin, et puis faut baleka na examen. Vraiment heure mpe tokendelaki nda batala ndamu ndenge fonction bango ezalaka, basala examen. Waterloo, toi tu es mon frère. Moi je crois que toza la famille. So na ye na Mireille te lelo, seke ndenge na ye bapete ye bana bazobela. Non, parce que tu m'as pas appelé. Ni Eliana abengi, abengaki yo? Abengi nga te. Donc toye na biso kaka et puis tokuta na surprise moko ya boye. C'est pas bien. Alors moi je vais te dire, vous savez, la santé n'a pas de prix. Santé na prix te, il faut olanda yango mpenza makasi. Tu peux pas laisser ye mo azala kuna na bana parce que aza mwasi. Non, nazalaki wana dana te. Na basi bana baémotion na bango mosusu, tu vois. Tu te reposes un peu, lokola biso mpe toza comme ça, on fait le ensemble, toke biso. Ça va là, bozela nga na s'échanger, botokende ensemble. C'est bon, mais nandimi mpe te koyebisa Eric Chimbol parce que nga moko to informé nga te. Orappeler nga kutu, tobenga nga kala mingi te, nakoza mpe koyebisa. Mais on est des amis, on doit se soutenir. Mabeleki bango na lobi atielo biloko mwa. Bolingo eza vraiment nature, bato ya mokili te oh. Bolingo eza mpenza nature. Jamais baza bana baproblème ndeni bakobelaka bango mibale, mbamo batombe maladi mbala moko. Ma chérie, même pas pour ça, mais il faut yebaki na temps oyo eza fin de l'année, tu sais, bafièvre kaka boye, omona bafièvre, moto akufi et tout et tout. Olobi la santé n'a pas de prix, donc faut toujours kolanda yango na makasi parce que aza bien. Oza ebale elongolaka bokauki na esobe ya mitema. Boni mamire? Moke tokóma ye na ndako na Héritier, toleki totala bino. Moyen te. Depuis kaka Waterlo ayebisi biso oza bana hôpital, bana babeli, obenganga te. Chéri, kozwa yango na ndenge mabe te. Donc bafièvre oyo nayebi te, ebanda na butu 3 heures du matin, nga na bana ka Waterlo aza te, ti Waterlo ayo oya na ntongo, toye hôpital awa. Donc depuis na ye hôpital nao nazonga ndako te. Bafièvre yango mpe ezokita te. Yango lelo docteur auti kosala bango déjà, donc il faut basala bango baexamen général, yango tozelaka résultat. Nde omonanga boye, nazalaka oyo azo malade nini. Donc nde naza bon, depuis toya na bana, fièvre ekita kaka te, fièvre ezomata kaka, nayebi te. Mikolo ba fièvre ya mabe makasi na bana. Donc une fois mo oyoki kaka mwana asali mwa fièvre moke donc donc ko s'attarder te kima kaka mbangu na hôpital parce que épidémie wana ye makasi. Makasi na ba fin Ye de l'année makasi. oyo. Ouais. Bato babeli makasi. Bato babeli vraiment. Mais na ngai nayebi biso soki bomoni changement mama to changer bango na hôpital. Eh, papa bango alinga te parce que hôpital tozwaka traitement ka awa bato bayebi biso eza kaka madame wivine docteur wivine moto ayebi donc awa na olongola bango nakende bango wapi. Makambo ya obele etalaka te kaka moto aswaniaka biso tozala na docteur mosusu po ye pe akozala limite moto mosusu pe a continue chemin pe a reussir. Na presente yo pe te oyo copine na nga Louise. Ok Louise enchante. Merci. Nasepeli omona. Nzamba makambo ya minene asalaka makambo ekamwisaka bato Nzamba makambo ya minene Nzamba makambo ya minene Nzamba makambo ya minene asalaka makambo ekamwisaka bato Nzamba makambo ya minene Woo! Mama mama tika mama mama nayebisaki yo nabaki mama vanda kimia nzambe azali Asimbanga loboko Nzambe na lola alobi elongo na ye akotatola Ata bobwaki bambasu e, ekosimba te. Ata boye na mapinga, Yesu mokonzi ya mapinga nyonso. Mosungi ya bana ya Kongo. Elongo na Yesu nayembi nzembo ya sika elongo na Yesu ngai natatoli ye.